Na Congo so tolongoli motema mabe te, ata bazwi Angelu bakomisi chef de l'État, peuple congolais to s'attendre na eloko te. Calcul de fois lipa, ti lelo congolais aza nango. Verset biblique ni bakomela biso ba congolais. Likambo ya kobongisa mboka yaka likambo ya mutu moko te, likambo ya kobongisa mboka yaka likambo ya mutu nyonso tu. Policier azosomba tenue na 25 000 francs. So policier ntango asombi tenue na 25 000 francs, yo peuple congolais oza kosatendre na nini? Na Congo motema mabe, en effet que technologie ako évoluer, motema mabe mpe ezoyaka ya sika. Donc motema 500 $, vraie idéologie. Mais zwa 500 $ batala yo. Mbote ba tata, mbote ba mama, mbote, mbote ba ndeko mibali pe basi, esika efandi bino, c'est toujours moi, votre humble serviteur Gustave Malako, autrement appelé Copperfield Mobutu coup d'avantage dit. Nazongeli bino. Tolobaki tour oyo tokobeta na bango nzoto tina lifobo, veut dire temps mort eza te. To comprendre que ki motema mabe ya Congo eza pena, eza pena ya sika. Donc makambo ya sima sima, makambo ya sika ezoya, motema mabe ya sika pe ezoya. Yango wana tobaye ba kino veut dire botimba kidiba eza esu te. Toko éviter ba boule tout ya mabe. Toyebi ke bozo juger biso de partout na ba ndenge bino bolingeli. Place tout bokotia biso toza. Po toza mutu ya mutu te, toza mutu ya batutu. Tozo telemela nde système. Donc veut dire ba système oyo eza ya pata kunia oyo epola, oyo mabe mabe wana nde yango tolinga te. So tolobi po to comprendre que na Congo motema mabe, en effet que technologie ako évoluer, motema mabe pe ezoyaka ya sika. Donc motema mabe ezozwa, ezozwa forme, ezozwa place. Alors tant tozo, tant toza ko s'attendre tolela changement na mboka oyo, tant tozo boya, toza na posa mboka changer, toza na posa mboka avancer. Idéologie ki motema mabe faut to éviter yango. Mutu tout akoya na idéologie mabe faut toboya yango. Comment est-ce que na mboka ndenge tofandi boye, mboka munene lokola Congo, nkito ebele bakumiselaka biso oyo toza nango pena na makambo etali, mais ti lelo na mboka faut peuple abanda okemba likambo ya courant. Mboka munene neti Congo, ti lelo peuple faut alela makambo ya mai. Mboka munene neti Congo, comment est-ce qu'un un individu, quelques personnes bafanda oyo ezaki non, so mbongo ebimi mpona kosala likambo bango faut bakanga yango basala oyo bango balingi. Ba makambo wana tu tokopesela yango temps mort eza te, oyo tu eza ya buzoba po faut to éviter yango quoi. Pourquoi tolobi bongo? Lisolo eza awa, eza lisolo ezo concerner biso tout ba Kinois, biso tout ba Congolais sika efandi biso. Soki mboko eza ko avancer te, c'est eloko te. So tolongoli kaka motema mabe totyangwa pa bino moko bokosanti ke évolution ozala na mboka. Lelo tozofanda tozolanda, ngai nalandi ndeko Israël Mutombo alobi lelo ba policier bazosomba, policier azosomba teni na 25 000 francs. Policier azosomba teni na 25 000 francs. So policier ntango asombi teni na 25 000 francs, yo peuple congolais oza kosatendre na nini? Policier wana ntango akoya kosala nini? Lelo neza boye, chef de l'État bimisa mbongo mpona basondo bake este, toleli makambo ya este, tolela makambo ya este ti na suka. Chef de l'État ye na idéologie état de siège, veut dire que totinda bato ya sika, totinda basoldat nde bazala kuna comme bagouverner, bayeba kodirige mboka wana mpona kokanga monguna. Mais quelques personnes mbongo yaka mpona basoldat, bango bazwi mbongo wana balie yango, mbongo emonani te. Mpona kimia este tozela nini? Eloko nini toza kosatendre nango? Toza kosatendre na eloko te. Na Congo so tolongoli motema mabe te, ata bazwi Angelu bakomisi chef de l'État, peuple congolais tosatendre na eloko te. Ntango tozolobela, ntango tolobelaka mboka eprogresse, eloko neti motema mabe yango nde eza eloko faut to éviter. So to éviter ki motema mabe te, tosatendre na eloko te. Po ata lobi bazwi Angelu batie chef de l'État, tokokritike, tokoloba n'importe quoi ndenge tomesani. Mais po toloba bongo te, qu'est-ce qu'il faut faire? Faut tolongola babula mabe. Comment est-ce que yo mutu oyo ezalaki baconfie yo poste, yo mutu bapesi yo charge, nayebi te quoi, bolalaka deja na idée ke bon, nayebi te boprépara déjà koyiba to ndeni, bapesi yo charge, bapesi yo confiance ya kosala mosala. Mais ntango yo okomi wana, okomi kosatendre ke yo nde faut ozala na palais, yo nde faut ozala na car, yo nde bana faut bavoyage, faut bana balia bien. Biso peuple tozela nini? Soki balobi oyo toloba te, biso peuple faut tozela nini? Donc lelo nde toza na mboka, mutu tout akoma na makanisi, il faut voyager. Mutu tout akoma na calcul faut voyager mpo soki abimi libanda Congo ta kovivre te. Ba temps mort ne eza boye, temps mort ezoleka trop. Kidiba ezoleka trop. Kidiba ezoleka trop peuple congolais. Likambo ya kobongisa mboka yaka likambo ya mutu moko te. Likambo ya kobongisa mboka yaka likambo ya mutu nyonso tu. Ezaka likambo ya mutu te. Donc fait dire n'est pas dire soza opposant, faut s'attendre que mutu aza na pouvoir asala te. Tout eza ba retomber. Soki oza opposant n'est pas dire que mutu aza na pouvoir kosala te. Yo opposant ambition no lobby eza nini? Yo pe faut koma chef de l'État. Pona nga na koloba boye. Soki muninga aza na pouvoir ye nde azosala mpo mboka eprogresse, qu'est-ce qu'il faut faire? Eloko tokosala eza nango simple mpo eza normal. Oyo azopesa biso comme promesse, biso tokobanda otelema wana nde mpo promesse wana eréussir. Mpo lobi ntongo yo okoma ozala su na difficulté oyo ongaki ozala nango auparavant te. Mais soki ezaki biso tofandi tolali coussin na esprit ke moto aza na échoué, ebo lobi ntongo yo oya eloko nini okopesa peuple? Okopesa peuple eloko te, okopesa peuple eloko te. Pona je ne pense pas qu'il y a mutu moko akoya na eza boye kaka na année moko to na mandat moko akosala biloko tout mpe mboka ebongi. Ezalaka ba disposition. Donc veut dire oyo ye atongi awa ti kuna, oyo mosusu akoya mpe atongi awa ti kuna. Makambo tu toza nango, makambo tu tolala nango, makambo tu boloba eza mabe te, eza mabe te, mais tozoloba yango na esprit nini? Toza koévolue na position nini? Position ezoyebana te. Po lelo ata balobi ke dot eza na $500. Yo kanisi $500 eza facile. Nakozwa mbongo dot $500. Mbongo futa palin, mbongo kolia. Faut-il que faut continuer kana idéologie wana ya kodefa lipa? Verset biblique ni bakomela biso ba congolais. Biso ba congolais verset biblique ni bakomela biso. Oyo lelo eko changer te. Est-ce que biso toza condamné? Faut continuer ko souffrir. Lelo awa chef de l'État ayaki na mambo, ayaki na idéologie ya gratuité scolarité. Ata na parlement na monaka esika bato babetela yango CTT, esika ba faïence eza de sorte ki babongisa. Jamais non plus. Eza ba erreur grave. Na place bobakisa chantier, chantier eza déjà yango nde faut tozwela yango disposition. Chantier toza nango so tozwi disposition te, tolingi tobakisa chantier mosusu. Boza kosatendre na nini? Na eloko te. Bobosana. Calcul de fois lipa ti lelo Congolais aza nango. Siko lobi tozela nini? Eloko te. Bato bafandi, ya na ba groupe ya bato bafandi, bazozela kaka na suka mandat mpo baya kobeta lisolo échec. Yo so obeti lisolo échec, qu'est-ce qui prouve que mokolo yo okoma na yo nde osala mieux? Yebisa biso. Kolobelaka mabe te. Mutu tuni aza boye, nga banda na vanda, na na mona, na na mona oyo mutu azo, mutu aza na posa ya intérêt mo quelconque, aza na, aza na discours ya mabe te. Mutu tu azalaka na discours ya vrai. Réalisation nango nde esika ezalaka makambo. Réalisation nde esika, esika, esika makambo efandaka eza réalisation. Mutu moko, yo mutu moko ozolia mbongo yoko faire fonctionner demi Kinshasa. Yo mutu moko ozwi yango lie. Ndenge toza awa, so totie kibomoto, kikongoli to tozoloba, so totie pena kikongoli te, me na ndenge ya kibomoto. Bato bango bomona neti kikongoli te nde moto ekodefendre biso na ba bêtises. Kongoli te ekodefendre biso na ba bêtises te. Oyebi na sepe, oyebi na loba na elo, naza na, naza na, na, na likanisi monaka nango. Nakaso na moni baluba. Tribalisme oyo baluba bazalaka nango mpona kimuluba na bango. Elo na mona yango kaka mabe, po retour nango ezalaka kaka envers biso moko, biso na biso ba Congolais. Donc c'est-à-dire que muluba soki amoni ndeko ne muluba azopotana na mokongo, ata ndeko ne muluba aza na mabe, akopréféré kutu ndeko wana mokongo akwea na ye, adefendre moninga ne muluba. Or tribalisme wana nasepelaka nango, nalulaka yango. Nalula yango pourquoi? Soki eza tribalisme wana nde yango biso Congo to travailler nango, en tant que biso ba Congolais. Tozwi tribalisme wana bato. To travailler nango sikoyo na ndenge na biso moko ba Congolais. Congo moto akosakana nango aza te. Soki tolati solidarité ya bato ya bamoto, que veut dire que moto asali événement, tomonaka bato ya bamoto. A cas de pépé, tomona sensibilisation na motivation baka nango, sans bafuta bango eloko. Mais na moment likambo omona mpenza ke balandeli yo likambo ntina suka, bakosengo mpe rien na carburant na bango. Eza esprit oyo biso bacongolais tolata yango. Unité wana nde fo tozala nango, solidarité wana fo tozala nango en soi, mpo mboka eprogresse, mpo mboka ekee liboso. Tant que nde eza boye, toza éparpille bulu yeke na mutu, sauf ki mpe mutu na mutu aza na calcul ke so batianga place wana, nga fona paye pale, nga fona nga fona paye jeep, nga fo bana nga basabu, nga fona sabu. Tokosala eloko te, tosatande mpe na eloko te. Yango chef de l'État, kangaka bango, kangaka bango vie, kangaka bango. Nga naka na mawa te. Moto bakangi etant Congolais, bakangi ye mpona ayibi mbongo ya leta, na mawa na te. Bapesanga mama na kanda soni yi wana. Bana, bana bayebi ke papa na biso ayibaki. Soni, babokilo bayebi ke bokilo na biso ayibaki. Comment est ce que faut boya okóma babourgeois na makambo ya leta? Obandaki kotanga so na Unikine, obandaki kotanga so wapi, obandaki komata na transport commun. Mutu to amata kokendaka mpe ntiki, fo otanga mpe fo ozaka mayele. Mais pourquoi so okomi wana fo koma bourgeois? Eza mabe te soki osala na salaire no. Biso mpe peuple koto to se retrouve, mais eza sikoyo fo soki ozosala yango, biso tozo se retrouve te. Olali mpe pongi, olamuki, oyebi mpena ke no te, chef de l'État confiaki ngai eloko boye, mais nazwi mbongo wana liango. Oza pas l'aise vie. Kangaka bango. Nga mpena nde naza boye, na kangaka, mawa eza te. Bapolisier baza bamesi ya respecte, soldat aza mesi ya respecte, aza motu oyo azala pena agent de l'ordre. To mpenga agent de l'ordre, badésordre mosusu ya pourquoi? To mituna ti towela kaka kokondane. To mituna, towela bacondamnation nango ti towela kaka kofinga ti tovanda nde tobule nini tosala na Kongo yango. Tokomi lokola likako awelaki gondo, bapesi ye gondo, esika atya mokila eza te. Toleli renversement pouvoir, toleli makambo tu yango esi esalami. Chef de l'État aza mutu, aza mutu. Soki mokonzi oyo alekaki alelaki, naza na 15 personnes mpo areconnaître aza mutu, misu ne eza mibale kaka neti biso bato tozali. Akomona mambo eleka na Kasumbalesa te. Yo motu bapesi yo mbongo olie, chef de l'État komona te. Mais ntango bazoconfie, ezala na motema wana bolingo. Oyebi ke nde naza awa, naza na bato oyo nazotravaille na bango, naza na batravailleur oyo balamukaka ntongo, bana na batravailleur balalaka te. Ntango baconfie nga eloko yango, nasala yango par amour. Oyebi ke nde eza boye na mboka. So moto atravaille par amour, otikali, otikali na kati ya livre d'or. Yo kanisi mpo ozala livre d'or, fo ozalaka président. Lelo so tobeta lisolo batata mosengo mpo ani eza par rapport ya baeffort na bango. Lelo so tobeti balevie Etienne Tshisekedi, eza par rapport ya baeffort na bango. Balita dire, babunda dire, bazwela yango bafilme, balala na bakasho. So baboyaka na bango filme, anga afandi à l'aise, anga azali na palais na ye ya étage, baclimatise, makambo nyonso tu. Mais ve so abukana, ata kangama na Limete mpo aboyaki kozala manipule facilement. Azalaki mpe na pasi ya peuple wana. Mais pourquoi pas bino? On dirait ki motema mabe égal ki motema mabe, on dirait égal Congolais. Donc mpoza Congolais foza motema mabe, nayebi te quoi. Bino bosambelaka, bino, bino bosambela. Ozoleka na jeep afime, ozomona mpena ke bana bazotelengana, bana mikie bazotamba, bateka bamai, bamapa, banini. Oyebi mpena ke mbongo wana, so lelo bana wana bazokembe, eza mpo yo olia mbongo. Osambelaka yango. Nayeba kino botimba bato tu oyo ezaki bazotripote, bazotripote neti peuple. Bato tu baza na base ya souffrance na biso, topesa bango tante, topesa bango tante. Opposition ekokufa te, opposition ekozala. Mais bodéclare lelo biso chef de l'État ayaki na bamama na stratégie, ayaki na bamama na boule. Bosololaka nde biso, botelemelaka nde biso mpona makambo wana. Ndenge nini oyaki oproposaki me boyo ezosalama te? Po chef de l'État soki aréalise, omoni lobi ntango yo koya, oza esu na mpasi te, okomi oraisonne sote na makambo mosusu. Soki yo olali coussin kende aza na réalise te, oza na problème sérieux. Olobi okomi oréalise te, oyebi sort nango. Bolingo ezala entre biso bakongo. Linga nga na linga yo. Soki bapesi yo confiance wana, bapesi yo charge en dirige, ezaki bamoni oza na compétence. So compétence wana ekobima na bafrançais olobaka te, compétence ekobima na bacostume ozolata te, compétence ekobima na esaleli na yo ntango ozosala vrai. Yango nde compétence na yo. Ntango ozosala bien, yango nde ekodefendre yo. Kokanisa te ke so mpe ata otongi ndako ya 10 niveau, ata ozotambola na 10 jeep, soki ofonctionnaki mabe, tokolakisa yo mosapi. Soki ofonctionne mabe, tokolakisa yo mosapi. Bakolobalobaloba mike mike wana nde eza bongo, ebangisaka nga te kua. Président Danilo kua, leta bango baoloba, biso tosala. Leta bango baoloba, biso tosala. Tokotraîner te mpo tozelaki motema mabe yango, motema mabe wana ediminue. Mais toloba nde na bato balanda bato mitema mabe mpona eloko te. Donc bozoluka boza contre motu mo mpona eloko te, mpe bozoyebake motu oyo tozala nde motema mabe, lobi ya kotikala vrai, biso totikala kaka bongo. Siko mpo totikala bongo te, faut tolamuka ti. Mpo totikala bongo te, faut totimba, toyeba je ezokendeni. Courage na bino ezaka na kofinga, na kofinga bodada. Boyebi kofinga, so bandi ofinga baautorité mboka. Boyebi kofinga mpona ofinga baautorité mboka, boyebi pena. Mais mpona koya na bainitiative ekotambusa mboka, boyebi te. Na suka nango, bozela nini? Bozela eloko te. Bamboka bino bolulaka wana, boyeba fonctionnement nango. Bamboka oyo bino bolulaka keno mboka wana nde eza boye, ekoma boye, mboka boyebi fonctionnement nango, boyebi histoire nango. Bahistoire eleka kalakala bamboka mosusu. Bino bolingi Kongo ebanda oleka nango lelo. Tokosuka wapi soki totelemi te? Eloko ekochange eza te. Ntango toloba, toloba kaka te, tolobi kaka bapoliticien te, ata bapasteur mpe. Oza na bato oyo bazalaka na yo, basufraka na yo, mais yo no oza boye kumba na kumba. Tolobi kaka bapoliticien te, tolobi mpe na baleader, bamusicien. Oza na bapetio bakembaka na yo, mais kumba na kumba, bango babima te, bazala vrai te, kaka yo nde ozala vrai, tokumisaka yango. Toboya. Tolobi mpe na babosi kimotema mpe boza na oyo ya sika na boza na ngo wana, mitema mabe ya sika boza na ngo, ozobanga kopesa travers une opportunité po kopeka po otonga pale. Mitema mabe, tozotonga bino, tozotonga bino, tozotelemela bino. Na cette fois-ci, na kobeta temps mort eza te, temps mort eza te. Donc bando ganga yango sikoyo haute voix po bocomprendre ke mabe eza. Tozoplaide po Kongo eza mboka na biso. Kongo eza mboka na biso. Nga so navandi, moto ye ozobetela nga wana, tobandaki koraisonne kala, tozalaki kiliba. Bato mo bazoya na nsima te, nde eza boye, bokende, nde eza makambo esimba te, boke bosala boye mpo makambo esimba te. Toyaki kocomprendre ke 18 ans après, biso bato tozalaki influence, totikali ka ndenge tozalaki. Nzete kaka liboso na wana, nsima eyebanaka. Tokei, otike wana, ozongi, otike wana. Tolamuka, tolongwa na makanisi wana mabe, tovivre na kati ya réalité. Oyo eza yango, eza yango, oyo eza yango te, eza yango te. Toyebi ke bozotaxe biso na baprix nyonso bino bolingi, mais eza grave te. Toza moto ya motu te. Toza na posa, toza na posa baidée, bamasolo ya bien. Boya nango, topesela, todécortique, toyeba ndenge tokopase. Espoir ya mboka eza na jeunesse. Jeunesse, bosala jeunesse. Aose retrouver na nini jeunesse? 500 $, vraie idéologie. Mais zwa 500 $ batala yo. Garantie ekoma na 3 mois, vraie idéologie. Kanga 3 mois batala yo. Eza baida mabe te. Kanga ngo batala yo. Congolité 100%, eza vraie idéologie. Mais baoyo si tozala na ba 100%, baolelisa biso ndenge ba 100%, baolelisa biso ndenge nini? Chef de l'État, fungola miso, eza na rigueur wana. Moni rigueur no wana ya justice automatique, za na moto aza libanda, eza kutu kolongola ya pamba te. Efimbi kuna ekekele na mokongo ejour akashwa mpo babwaki ye. Lokwa bacongolais bayokaka soni te. Parent ayibi, bana baotalo ndenge okende osamba bango, babiki papa biso na kasho mpo ayibi. Soni, toza na bino di. C'est votre humble serviteur toujours. Beta tokolobela sans plus tarder. Nakobosana te baoyo ya ngai, nazosepela nde bosala, bopartage mission esanga bien. Naosepela bongo nde mpena tolingi kua bato tu bayeba eloko biso tozopense nango. Bato tu bayeba eloko nini biso tozopense nango. Toza na mposa tocrée su babrigand te, toza na mposa baidéologie na esu te. Toki obuka, toki ofinga, toki osala boye te. Toza na mposa tosala badéclaration moko normal, tosala badéclaration moko eza juste. Leta ozolinga owumela likwa mwasi nga na opense leta ozoluka, otango leta ozoluka, oluka mbongo na charge, ozolela mboka eza na mpasi. Yo mutu moko na mwasi moko na ndako de chéri libanda, apo ozolela mboka eza na mpasi. Ye nga kote oyo nazobule autrement dit. Bambote na oyo yanga, nakobosana bino te. Président Danilo kwa passage obligé, un esprit saint dans un corps saint. Ata bamite ya mabe baza idéologie wana kotika te, lenda toujours. Mobali yaka bongo, sans esprit zéro. Master nanga général Gezu Bobish, bureau de papa na mignon, papa na mignonne ya yo yango wana. Iza master nanga Shada Kosi, master nanga Jean Paul Gautier, ministre Dianzenza Bumbu Liboke. Atankani tokóma kaka ya masolo ti maleme maleme. Nabosani te Wane Lumbala. Malgré tout osala ene, toyokanaki te, mais tozali baide. Bato badécouragement kolanda bango te kua, biso tota toujours liboso. Master na nga Gilles Mouvant le Sable, omoni obengaka eti Copperfield, coup d'avantage le coach. Nga mpe liboso ya coach na nga kua epoka style, le meilleur réalisateur di bana tu ya sekisa ngai oyo. Master na bino tous les Kinois, motu na bino yei Igor Vilu, Mikelage Bompe, kamata timba.